ah. Na logi set ko sa kuno bang guna na yo. Set ko sa kuno ba ito yo. Ukila likolo sina bwanya na yo. Utile ni samabele likolo ya mai. Ukila moi koe konza na jume. Sasa mwanzo tu koe konza na kutu. Nakayonde ukila nyoso. Ibanda na yo nyoso zalinde bikila mu. Ukonza mapinga litame dizame. Ukota bitumba na kopesa nga eloka. Na lala pongi lokola mwana moke. Obunde langa bitumba oya na mwana te. Nakayonde ukila nyoso. Ibanda na yo nyoso zalinde bikila. Banda na eza bikira mu yede mokeli na nyonso. Yati na nini na bebisa motema. Na basu seko kiko ni manga na lidita. Umeme langa mikumba langa nyonso. Natika la pepele kongi langa na jinya. Kakayonde mokeli na nyonso. Ibanda na yo nyonso zalinde bikira mu. Yivejo Pemeni ya tata Nanuna mona moko kaluba lokola yo. Lejiste juge kombo ya tata nanga. Justice moko te kopani na oya ye. Kakayote banda boni e banda boni na échoué bible lobi uta mokile zala mututa loba lokola ye talaka ye na ngazo sambo na pembeni ya tata yoka nandako na ye komba kozana te wasiko sopaze bipe ya kozana te esi ekanga mana ekuluso. Est-ce que tu as un peu de mango? Oui. Tu as un peu de
tunga na ngae ngana koboka tena lobie tunga na singie tunga isiko mama na mukanda isiko mama na bibilia isika matambe na ngae nyati ipesa melinga po na zale kia jesu na kodomine na korenye na komanda po na zamwa na zambe isika mama na ekuluse. Est-ce que nous avons un peu de temps? Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de citoyen céleste. Nous avons un Lola. Nous avons un testament de Soto. Nous avons une constitution de Soto. Nous avons un peu de dominé, un peu de régné, un peu de mal. Ici, quand nous avons un peu de temps, est-ce que nous avons le bango? Nous avons le bango? Kanda. Est-ce que c'est le bateau ou bazar? C'est le bateau ou bazar? Deuxième délai. Mokile konda na ngae, kana kobalate na lobie. Na yebio. Je lui ferai une aide semblable à la lisa mobali pongina et déni à l'ongola nabonae nabona mezalie na kokutana na ye akope sama kokie toko balana esi ekanga mana ekulu. Est-ce que kap na lobango? Kap na lobango? Kanda kupanda. Merci Marou, c'est ça yo. David Iwantesa, que Dieu vous bénisse. Toute l'équipe de la voix du peuple, que Dieu vous bénisse. Merci à Christian Pongo. Yes, sois bien. Thank you.
s'appelle José Nzeka. Les solistes. Ah, attendez. Yes, ça va bien. Rumba Katina, yes.